suka bandeko kozonga na Yesu Masia ebelemi esengo na ba oyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu isengo na bisengo. Akomi na tango na suka maloba Yesu alobaka na ba oyo nyonso basambelaka ekozala mpasi mpe kolela mpe kosola miko Satana yebieke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songi pe bokabwani pe kopona na kowelana bato balingise bamateya ekosepelisa bango soki otei kopambolama wana nde basepeli otei bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki otei ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation otei bomimi tika kindoki moneli atokoki mpokwa malamu epai na bandeko bazwili bako ya kozala elongo na biso. Good evening to those who are privileged to be with us. Nzambe azamala. God is good. Nzambe abongi na nkembo. God deserves glory. Nzambe abongi na masanzoli. God deserves praises. Soki toza oyo toza lelo yango eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomoi. If we are today, it is the works of the living God's hands. Mobateli malamu abateli biso. We have been protected by the good shepherd. Mobateli malamu asali biso faveur tozala oyo tozalel. The good shepherd has allowed us to be who we are today. Mobateli malamu apesaki biso mokolo ya lelo lokola likabo ebele bakomi na tango tozate. The good shepherd has given us today as a gift. Many people didn't make it. Nalolenge mosusu na kolobabo. In another way, I will say, soki toza na bomoi eza po na boyenge beni na biso te me eza mosala ya maboko ya Nzambe na bomoi. Us being alive, it is not because we are righteous, but it is only the works of the living God's hands. Moto na bomoi oza na devoir ya kotonda ka Nzambe. As a living being, you are dutiful to be thanking God. Moto na bomoi oza na devoir ya kokoba kotonda Nzambe na bomoi na yo. As a living being, you are obligated to do thank God all the time in your life. Nzambe zwa nkembo. God be glorified. Nzambe zwa masanzoli. Receive your praises. Nzambe zwa lokumu. Receive the honor. Nzambe yango bongi na yo. For you fully deserve it. Mosusu lokola yo azalite. There is no other God like you. Mosusu lokola yo akoyate. Never will there be a God like you. Oza Nzambe unique. You are the unique and sole God. Abengaka yo multi-system. I call you a multi-system working God. Zambi bonzambe na yo ezanga suka. Your godliness has got no boundaries. Benga ndeko na yo. Call your friend, mama, mother, tata, father, elenge, young one. Lobana ye mongongo na mongangi kati na lisobe aningi ko transmettre liloba ko utepa ina Nzambe. Tell them this voice of the screamer and the witness is about to transmit the word coming from God. So ko zalaki nano na mosala. If you are doing some chores, tika nano mosala wan. Can you stop what you are doing for a little bit? Zambi oyo yo kozwa eko umela seko. Whatever you are going to receive today will be everlasting. Tika na pesa communique. Let us go through the announcements. Communique ezali ete chaque vendredi
tozalaka awa lolenge boza kolanda biso liboso na bitando na bino na bandako pe na ba portable na bino. Every Friday we are here before your TV, before your iPad, before any gadgets. Émission na biso ebandaka 20h juste à 21h. This program starts from 8 to 9 p.m. Chaque vendredi. each Friday. Osana Sky 589. If you have got Sky Digibox, it is channel 589. Pona baza kolanda biso na Facebook. For those who are following us through Facebook. Chaque lundi pe mercredi nazalaka na RMTV. Every Mondays and Wednesday we are on RMTV. E bande kuboza na box ya Sepela TV bokoyi kolanda biso. Those who have got Sepela TV box, you can tune on 1-to-1. Oyo ezalaki communique. This was the announcement. Tika totanga Biblia esika nini nzambe akokabola bolamu pokwa ya leo. Let us read the Bible where God will distribute his goodness this very evening. Genèse chapitre 6 verset 8. Genesis chapter 6 verse 8. Totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Kasi Noa azwaki ngolu na miso na Yawe. But Noah was found gracious before God. Ikomi ya mibale eza Matthieu chapitre 24 verset 37. Matthew 24 verse 37. Totangi na kombo na Yesu. We read in the name of Jesus. Zambi lokola ezalaki na mikolo na Noa, koya na mwana na moto ekozala bongo. We read in English, but as the days of Noah were, so also will the coming of the Son of Man be. Tika tobonde. We may pray now. Nzambe na nkembo. The God of glory, Nzambe na bomoy. the living God, Mokonzi na bakonzi nkolo na bankolo. the King of kings and Lord of lords. Nzambe tomikabili boso na yo. God, we surrender ourselves to you. Kamba biso. Lead and guide us. Bondisa biso. Strengthen us. Olimo na yo alobela libota na yo mpokwa ya lelo. May your spirit speak to your people this very evening. Zambi na telemi liboso na mokili nzambe po na koloba mayotindinga na yebisa bato na yo. I stand before the word so that I can tell what you have told me to tell your people. Nazui autorité. I take authority Kolono nyonso konfesaka kombo na yo te zonfase na biso. upon and confess things that are in front of us. Na kanginguya na yango. His power has been captured Na boaki na bisika and be bikauki. cast in the right Na kombo places. ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomo. the living God. Amen. Amen. Ba mama batata bilenge baye bazwi libaku ya kozalelongo na biso tongo tompokwa bisika bozwami. Mothers, fathers, young one, privileged to be connected either this evening or this morning, depending on where you are. Zambi etando ya nzambe eza monene. God's word is so immense. E apesa bato na bato ntango kulandana na mokano na ye. Everybody have got their own time according to God's will. E apesi bato na mokili bwanya pe mayele ya kosala teknoloji ete esangisa biso ngonga moko tolanda likambo eza koleka na And bisika. people have been given wisdom, knowledge, understanding so that we can follow anything at the same time wherever you are. Tika ngolu na nzambe fuluka bisika bozwami. May the grace of God abound wherever you are. Atinda mipokwa ya lelo. I've been saying this evening, Koyebisa mokili likolo na rendez-vous monene oyo eza liboso na biso. to tell the people about a great appointment waiting for us. Nzambe na nkembo. The God of glory Atindinga koyebisa bato likolo na pensée oyo ye a revela esengeli s'accompli likolo na mokili. sent me about the thought that he has revealed that has to come to the people of this world. E posa ya nzambe eza moko. God's desire is only one. Nzambe alingi bato na bomoi batire attention na makambo yango po babika. God will like us to pay attention so that we can be saved. Zambi rendez-vous monene eza koyela mokili. There is a great appointment
waiting the world. Rendez-vous wana eza examen monene oyo ekokabola bato ekotia bamosusu na gauche bamosusu na droite. That meeting will be a great event that will split people either on the left, the other one on the right. Lolenge mosusu na koloba bo. Another way I could say, Mokolo rendez-vous oyo ekokoka eza na baoyo bakolela pe bao bakosepela. on that day of the appointment, there will be people crying and some will be rejoicing. Ona nini ba groupe ekokabwana. Why groups will be split? Zambi ebele ya bato baza kotire attention te likolo na kozonga ya Yesu. Many people are not focusing upon the return of the Lord Jesus. E rendez-vous monene toza kozela eza kozonga ya mwana na moto. The great event we are expecting is the return of the Son of Man. Eloko nini eza kosala ete ebele ya bato batire attention na yango te. What is pushing people not to pay attention to it? Zambi epa na bamosusu a cause ya bisengo ya mokili. For others, because of the joy of this world. Balingi mokili mingi. They love this world so much. Bakabi bomo ina bango na mokili. They surrounded their life onto this world. E Satan akangi bango miso, akangi bango bwanya, baza kokate koyeba eloko nini eza koya liboso. And Satan has blinded that at the point where they cannot understand what is coming next. Menzambe oyo alingi liwa ya mosumu kite. But God, who is not pleased of the death of a sinner. Nzambe oyo alingaka malheur ya bato te. God that is not willing for people to go from misfortune. Nzambe oyo alukaka toujours lobiko ya bato. God will seek the life or salvation of anyone. Atindinga kueveye conscience ya bafandi na mokili ete ntango ebelemi. Sent me to awaken the mind of people that the time is at hand. Bo baza kokanisa bazana no na tango ebele ya kosakana po na mokili. Those who are faking they've got time to rejoice in this world. Bo basakrifie vi na bango po na mokili. Those who have sacrificed their life for this world. Baoyo mokili ekomi plaisir po na bango. For those the world has come a pleasure for them. Yesu atindinga koyebisa yo ete ntango ebelemi. Jesus sent me to tell you the time is near. Etango yango ekozala lokola na tango ya Noe. That time will be like Noah's days. Oza koyoka biso na mboka ni. You are following us from which country? Frères et sœurs, Brothers and sisters, parole moko simple. this is a simple word. Koyoka yango na matoi. Listen from your ears. Zambi elobi ete koya na mwana na moto ekozala lokola na tango ya Noe. The coming of the Son of Man will be like Noah's era. To lokola ezalaki na tango ya Noe, As it was at the time of koya Noah, na mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be likewise. Parole moko simple. This is a simple word. Mais soki otire attention na parole wana, If you pay attention to these words, oko comprendre ete kati na parole wana ngolu ya Nzambe eza ya kofuluka. you are going to understand in that word there is abundance of the grace of God. Eza na parole moko o eza na mosala ya kueveye conscience ya boba zalaki kolala balamuka parce que mokolo wana elingi kobelema. There is a word that will awaken the mind of those who are sleeping to come back to life because that event is closer. Koya na mwana na moto The coming of the Son of Man ekozala lokola na tango ya Noe. will be as the time of Noah's days. Ndenge ezalaki na tango ya Noe, As it were at the time of Noah, alobi ekozala bongo it will be the same way. koya na mwana na moto. The coming of the Son of Man. Noe azalaki moto lokola biso. Noah was a man like you and I. Alors que soki totire attention na parole wana, If you pay attention to that word, kati na liloba wana tokomona ete ekabwani na banzela mibale. in that word you can see it is split into two ways. Parti ya liboso elobeli Noe. The first part is speaking about Noah. Kati na yango eza kolobela bafandi na mokili tout entière. In there is talking about the inhabitants of the world worldwide. Eza kolobela epoke moko oyo moto moko azalaka na mokili lokola ngai na bino. It's speaking about the era that a man was in this world like you and I. Kombo na ye lobami.
His name has been spoken about. kombo na ye ekomi référence mpo na bafandi na mokili baéveille conscience na bango. His name is a reference for us to awaken our mind. Mpo na nini? Why? Moto wana azwaka ngolu epai na Nzambe. That person will find grace in the eyes of the Lord. Moto wana azwaka faveur epai na Nzambe. That man received grace from God. Et voilà pourquoi tango Yesu aye, When Jesus came, azalaki obligé azwa référence ya ngolu oyo efulukaki kati na Noé. he was obligated to take that abundance of grace in Noah as a reference. Ete bato na bomoi That any living being baéveille conscience na bango ete ngolu esepesami na mokili. to awaken the conscience that grace is available to the world. Na lolenge mosusu na koloba bo. Another way I would say, Parolo eza kotalisa biso koma Noé azwaki ngolu epai na Nzambe. this word is showing us how Noah found favor in the eyes of the Lord God. Koma Noé aeshapa na kanda ya Nzambe. How Noah escaped from the wrath of God. Koma Noé aeshapa na likama monene oyo ekwelaka mokili. How Noah escaped to the great danger that got to the world. Lokola ezalaki na mikolo ya Noa. As it was in the days of Koya Noah, na mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be likewise. Koya na mwana na moto ekozala bongo. The coming of the Son of Man will be the same way. Eloko nini eleka na tango ya Noé? What did happen in Noah's days? Mokili ezalaki kotambola normal. The world was getting into its normal motion. Bazwi bazalaki. There were rich people. Bato ya misala bazokende misala. People were going to the working places. Chacun azalaki na recherche koluka oyo eza kosepelisa motema na ye. Each was looking what is going to please his heart. Lokola ezalaki na tango ya Noa. As it was in Noah's days, Koya na mwana na moto ekozala bongo. so will be the coming of the Son of Man. Mes chers frères et sœurs, Dear brethren, naza juste mongongo na mongangi kati na lisobe. I'm just the voice of the screamer in the desert. Yesu atindinga koyebisa yo ete aza kozonga. The Lord God sent me to tell you that He is coming back. Na tango ya Noe, In the time or days of Noah, alobi kozonga ya mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be the same way. Bato bazalaka surpris. People were so surprised. Mokolo mwana na moto akoya, bato bakozala surpris. The day the Son of Man will come, people are going to be puzzled. Or, soki otangi histoire ya Noe, If you read the story of Noah, elobeli ebele ya bato na mokili. it's speaking about lots of people in the world. Elobeli mabe ya bato na It mokili. spoke the evilness of people of the world. Kati na verset wana ya Genèse, In that verse of Genesis, erevele biso pense ya Nzambe sima na ye komona mabe ya mokili. revealed to us the thought of God after seeing how the world became so wicked. E pense yango ezalaki décision finale mpona kodétruire mokili. That thought was the final decision for the world to be destroyed. Pense ya Nzambe God's thoughts. etalisi biso lolenge Nzambe adesidaki komettre fin na mokili. Is showing us how God have decided to put an end to this world. E bato batira attention te. But people did not focus upon it. Bato bamonaki mokili eza normal. People saw how normal the world was. Bino baye bozwi libaku ya kolanda biso mpokwa ya lelo. You are privileged to follow us this evening. Kolo mokili nda atindinga koyebisa bino ete aza kozonga kokamata eglize na ye. The honor of the world sent me to tell you is coming to take up his church. Nabondeli yo, I beg you, na ye koyebisa o pense na nga te. I've come to share to you my own thoughts. Roi alobi na yebisa yo ete lokola ezalaki na tango ya Noe, makambo wana elingi kokoma. The king told me to tell you as it was at the time of Noah, these things are about to happen. Noe Noah azwaki ngolo, found favor, azwaki grâce, found favor or grace. azwaki faveur ya Nzambe. He received the favor of God. Nzambe asalelaki ye bolamu. God has favored him. Me bato batiraka attention te. But people didn't pay attention. Eloko nini etinda bato batire attention te. What has caused people not to pay attention? Zambi bato balingaki mokili.
People cherish the world. bato balingi mokili, People were fond of the world, bato babosani ete toza bapaya na mokili, forgetting that we are passenger in this world. bato babosanaka ete toya tokoleka. People are forgetting that we came, we are going to vanish one day. Pona nini moto atiraka attention te? Why someone does not get that attention? Boba banda mokili eza yo na nga te. Those who started this world is not you, neither me. Baleka, They went past. biso toye, We came, tokoleka. we surely gonna Le go. roi aza na besoin moto na bomwe oyeba tango koleka okokende wapi. But the king wants you to know as a being, when you're gonna pass, where are you going to go? Nzambe God apesi Noé grâce. found a favor into Noah, Me bato batire attention na yango te. but people didn't pay attention to it. Parce que grâce oyo Nzambe atiaki kati na Noé ezalaki liloba na bomoi oyo esengelaki ayebisa mokili. Because the grace that God gave Noah, it was the word of life that needed the people of world to listen to. Liloba yango nini? What is this word? Pensée ya Nzambe. The thought of God. Nzambe a révélé yango epai ya Noé. God revealed it to Noah. Alobi Noé, Noah, yebisa bato tell people, na koboma mokili. I will destroy the world, Me yo tonga bwato. but you make that ark. Soki yo tongi bwato, If you make that boat, bato ya mayele bakimele siko ozali babikelongo na yo. for those who are wise will come to your rescue, then they're gonna be saved. Alolenge mosusu na koloba boye. Another way I could say, Nzambe ayebisi Noé. God told Noah Ete ngolu yo ozwi oza a mesure ya kokabola yango na bato mosusu. that the grace you have received, you have got the duty to share it with others. Bao bakoyamba yango. Those who gonna welcome that grace, Bakobika. they are going to be saved. Lokola ezalaki na tango ya Noé, As it was in the time of Noah, oya na mwana na moto ekozala bongo. so will be the coming of the Son of Man. Avant déluge ekoma, Before the flood came, bato bazalaki komela pe kolia. people were eating and drinking. Bato bazalaki kosokipe na makambo na bango. People were taking care of their own businesses. Kaka lolenge moko mokili ezo fonctionner normal. The same way this world is functioning normally, Nzambe God apesi Noé liloba. gave the word to Noah. Alobi Noé, Noah, yebisa bandeko na yo. tell your friends and neighbors, Mabe eleki. the wickedness is so much. Bato baza kosala masumu ndenge balingi. People are sinning as is pleasing them. Kanda nangeza koya likolo na bato wana. My wrath is gonna come upon these people. Me natie ngolu nanga kati na yo bao bakoyoka na yo bakondima yo babika na grace But wana. I put my grace upon you. Those gonna believe in you will find that grace in them. Nzambe God, atindi liloba pe Nzambe a révélé pensée na ye pa ya Noé. God sent the word and revealed his thought to Noah. Nazo ya koyebisa bino makambo Nzambe atindi nga na yebisa bino. I'm coming to tell you what God sent me to tell you. Lokola ezalaki na tango ya Noé, As well at the time of Noah's days, koya na mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be the same way. Nzambe a révélé pensée na ye pa ya Noé. God revealed his thought to Noah. Alobi Noah, Noah, na kolongola na mokili. I will remove from this world Bato na bomoi, the living being, bibwele nyonso, all the animals, ndeke nyonso. all the birds. Me yo tonga bwato. But you build a boat. Parole wana That word ezalaki liloba na bomoi soki moto andimi yango abiki. was the living word. If you accept it, you are going to be saved. Alolenge mosusu na koloba. In another way, I would say, Soki Yesu azwaki référence ya Noé. if Jesus took Noah as a reference, Nalingi na limbola boy. I would like to explain it this way. Nzambe alingaki koyebisa bato na mokili ete God wanted to tell the inhabitants of the world as this: ngolu oyo ebikisaka Noé, the grace that saved Noah, ngolu oyo esala ete Noé aéchappe na likama monene, the grace that made Noah escape that great danger, ngolu oyo esala ete Noé aéchappe na kanda ya Nzambe, the grace that allowed Noah to escape from the wrath of God. ngolu wana eza katikati na bino.
that grace is available in your midst. Noe bwato oyo atongaki The boat that Noah built nde Yesu Masihi is Jesus Christ. aza deja kati na mokili. Is in this world. Ayaki ya 2000 ans passé. He came 2,000 years ago. Asopi makila na ye. He poured out his blood. Anyokwami mpo na He basumu. was suffering for the sinners. Abetami lokola He moyibi. was slapped like a thief. Ata ayiba eloko ya moto Though he te. didn't steal anything. Atindami mpo bato bo bakondima ngolu oyo eza kati na ye babika. He has been sent for those who are going to believe in the grace that is in him will be saved. Grâce oyo Nzambe atiaki kati na Noe. The grace that God put into Noah Po Noe abika. for Noah to be saved. Ezalaki bwato. It was that boat. Sele bwato. Only that boat. Soki bwato eza te, If there were not a boat or the ark, na Noe na libota na nyonso bakoperi. Noah and his family will perish. Oza koyoka biso pokwa ya lelo. You are listening to us this very evening. Nzambe atindinga koyebisa yo ete bwato yatongi eza na mokili. God told me to tell you that the boat that has been built is in this world. Bwato etongami ya 2000 ans passé. That boat that was built more than 2,000 years Yesu ago. abakama nekulusu mpo na yo. Jesus Christ was hung upon the cross for you. Nzambe atindinga koyebisa yo ete ondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. God sent me to tell you you need to believe Jesus Christ as your Lord and Savior. Bwato oyo Noe atongaki The boat that Noah built, eza deja kati na mokili. it is in the woods. Bwato wana That ark, Nzambe ndatinda yango kati na mokili ete bo bakondima ye babebisama te kasi bazala na bomoi ya seko. that ark was sent by God so those who gonna believe in him should not perish but have everlasting life. Zambili kama monene eza liboso na biso. There is a great danger ahead of us. Yesu aza koya. Jesus is coming. Mokolo wana On that day, ekozala lokola mokolo ya Noe. it will be like the days of Noah. Noe azalaki kati na bwato. Noah was in the ark. Azalaki kosepela. He was rejoicing. Azalaki kobina. He was dancing. Azalaki kosanzola. He was praising. Azalaki koyembela He was Nzambe. singing to God. Ye na libota na ye. Him and his family. Me But eza na groupe ebele ya bato bazalaka kolela mokolo yango. there were a group of people who were crying on that very day. Lokolo ezalaki na mokolo ya Noa. As it was at the time of Noah. Koya na mwana na moto ekozala bongo. The coming of the Son of Man will be the same Koya way. na mwana na moto ekozala The bongo. coming of the Son of Man will be likewise. Zambi bato bakolela. People will be crying. Libota na Nzambe. People of God. Yesu aza koloba na yo. Jesus is speaking to you. Yesu aza koyebisa yo. Jesus is telling you. Natindami na liloba na bomoi koyebisa yo ete ondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. I've been sent for you to believe Jesus Christ as your Lord and Savior. Soki mokolo wana ekoki, If that day will happen, okoeshape na likama. you are going to escape that danger. Soki naino ndimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi te. If you are yet to believe Jesus as your Lord and Savior, Yesu atindinga na yebisa yo ntango ebelemi. Jesus Christ told me to tell you this is the time. Kozela lobi te. Do not wait for tomorrow. Kozela sima ya lobi te. Don't wait for after tomorrow. Ngongozo yoka message, sala examen ya conscience, kaba bomoi na yo na maboko na Nzambe. As you are listening to this program, make your mind fixed and give your life to Jesus. Zambi mokolo ya Noe, And that time of Noah, moto te azalaka na ide. nobody got that idea. Moto te azalaka na ide. Nobody thought about that. Nzambe God a révélé pensée pa ya Noe. revealed that thought to Noah. Eyebana te exactement comment Nzambe akosalela makambo It wana. was unknown how God will operate on that day. Libota na Nzambe, People of God, ngonge koki. the time is near. Ngonge koki. The time is at hand. Jour eyebana te. The day is not known. Nzambe God a révélé jamais Noé que tel jour mbule kobete. God didn't reveal to Noah on a particular day the rain will come down. Aloba na Noé tonga bwa. But he told Noah, build that ark. Eloko ezalaki important, Noé
atosa makambo nzambe alobi na ye. What was imminent was for Noah to obey what God told him. Oza kolanda biso na mboka nini? Which country are you following us? Mokili oyo ekoleka. This world will pass by. Mokili oyo ekoleka. This world will dissipate. Mokili oyo ekoleka. This world will go by. Yesu alingi obongola motema na. Jesus wants you to convert your heart. Yesu nde bwato na bomo. Jesus Christ is the living ox. Zambi moto nyonso yandimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi a échappé na kanda ya Nzambe. Whoever believe Jesus Christ as the Lord and Savior will escape from the wrath of God. Oh frères et sœurs, Brothers and sisters, baye bakufa na tango ya Noé ezalaka bien. those who were dead in the time of Noah was acceptable. Pona nini? Why? Mbule zwi bango. The rain took them. Maye zwi bango. The water submerged Bakufi. them. They were dead. Bakufi. They were dead. Mengai na yo. But you and I, Sima na Yesu kosopa makila na ye. after Jesus pouring his blood, Lifelezo zela bato. hell is waiting for people. Lifelezo zela bato. Hell is waiting for people. E na lifelo In hell, kufeza te. there is no death. Bible lobi eza kufa na mbala na mibali. The Bible says it will be the second death. E kufa na mbala na mibale okokufa te me ozonyoko mabutu na moyo. The second death won't allow you to die, but you're gonna suffer day and night. Lokole ezalaki na mokolo ya Noa. As it was at the time of Noah, Koya na mwana na moto ekozala bongo. so is the coming of the Son of Man. Lolenge mosusu na koloba boy. In another way, I would say, Soki bato bakoyoka mbela oyo. if people will hear this calling, Soki bato bakondima liloba oyo. if people will obey these words, Soki bato bakotosa liloba oyo. if people will obey these words, Soki bato bakondima kokota na bwato ebyangami Yesu Masia. if people will accept to enter that ark called Jesus Christ, Mokolo yango bato bakobika. on that day people will be saved. Mokolo yango bato bakozwa ngolo. On that day people will be made gracious. Mokolo yango bato bakosepela. On that day people will rejoice. Mokolo yango bato bakotonda Nzambe. On that day people will thank God. Me But soki omoni sango eza ntina te epai na yo. if you are taking this message as a joke, Mokolo wana okolela. on that day you will surely Yesu cry. atindinga nayebisa ete aza na mposa te olela. Jesus Christ told me to tell you he does want you to cry. Kokota na bwato wana ezosenga mbongo te. Entering that ark does not require you to pay anything. Ndima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. Believe Jesus as your Lord and Savior. Mokolo trompete kobeta yonanga tokokutana na mapata. The day the trumpet will sound, you and I we should meet in the clouds. Nzambe asengi yo misolo te. God is not asking for any money. Nzambe asengi yo bomoi na yo opesa ye akamba yo. God is asking for you to give your life unto him so that he can lead you through. Nzambe asengi yo ondima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. God wants you to believe Jesus as your Lord and Savior. Obota mambala na For mibali. you to be born for the second time. Okoma ekelamo ya sika. For you to become a new creation. E mokolo ya suka. On that very last day. Kombo na yo ekoma manabuku na bomo. For your name to be inscribed in the book of life. Mokolo ya suka okota na nkembo ya Nzambe. For on the last day for you to enter the glory of God. Oh frères et sœurs. Brothers and sisters, Yesu aza kobenga yo. Jesus is calling you. Yesu aza koloba na yo. Jesus is speaking to you. Yesu aza kosadrese na yo. Jesus is speaking right to you. Nayebi te mboka nini yo ozali. I don't know which country you are in. Yesu alobi nayebisa yo ntango ebelemi. Jesus Christ told me to tell you the time is near. Nzambe aza kosadrese na bakonzi ya mokili. God is speaking to the leaders of the world. Ete ntango ebelemi. That the time is at hand. Nzambe oyo apesa bino bokonzi alobi bondima ye. God that gave you the leadership is asking you to believe in him. Baba kotaki na ba science occulte Nzambe alobi boyambola bokobika. Those who went into occult science is asking you to confess you are going to be saved. Nzambe alingi obika.
God wants you to be saved. Nzambe alingi obika. God wants you to be saved. Nzambe alingi obika. God wants you to be saved. Soki okobongola motema na yo. If you are going to convert your heart, Nzambe aza kosadrese na basali ya Nzambe. God is speaking to the servants of God. Bobatindami na Nzambe. Those who have been sent by God Ete bo prepare eglise ya Nzambe. Yesu aza kozonga kokamata eglise na to yo. prepare the church of God, because Jesus Christ is coming to take up his church. Bolemba te. Don't get tired, Zambi ntango ebelemi. for the time is near. Ntango ebelemi. The time is at hand. Soki okotaki na distraction, longwa na distraction. Surely you have been distracted. Come out from that distraction. Soki ozotiola tango tozana yango. If you are despising the time that we are in, Nalingi nayebi soki enemi ayebi yango très bien ke Yesu aza kozonga. I would like to tell you the enemy is aware that Jesus Christ is coming back. Yesu alingi ozwa ngolo. Jesus wants you to be found that favor. Soki ondimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi. If you believe Jesus as your Lord and Savior, Ozwi grâce ya kobika. you receive the favor to be saved. Ozwi faveur ya kokota na nkembo na You Nzambe. have been granted the favor to enter the glory of God. Engolu ya Nzambe kozala na yo. And the grace of God will rest upon you. Ngolu ya Nzambe kozala na yo. The grace of God will be in you. Zambi likama monene eza koyela mokili. There is a great terror waiting the world. Bino baebolingi mokili. You are cherishing the world. Nzambe aza kosadrese na basali ya Nzambe bakoti na bascience occulte. God is speaking to the men and women of God that have gone into occult science. Nzambe alingo yambola. God wants you to confess. Nzambe aza kosadrese na yo zotala biso. God is speaking to you while listening and watching us. Yesu alobi ayebi etobunga kinzela. Jesus Christ is telling me that you know that you've gone astray. Longwa na bascience occulte. Get out from these occult sciences. Yesu aza esprit. Jesus is spirit. Ndima ye na motema na yo. Believe in your heart. Yambola masumu na yo. Confess your sins. Yaka na bakisi na yo to tumba yango obikisa molimo na yo. Bring your magic so that we can burn it for your soul to be saved. Yesu alobi ayebi ete obungaki. Jesus Christ knows that you have gone astray. Alobi zambi makomi alobi boy. For the Bible says, Moto nyonso akoyambola pe akozwa mokano ya kotika akozwa ngolu ya Nzambe. anyone who will confess and decide to abandon will be made gracious by God. Nzambe aza kosadrese na bo balingi mokili. God is speaking to those who love the world. Alolenge mosusu na koloba. In another way, I would say, Bakufeli kolia pe komela. they are fond of eating and drinking. Motema na bango mobimba ezakati na mokili. All their heart is in this world. Yesu alobi na yebisa yo. Jesus sent me to tell you, Bongola motema na yo. convert your heart. Bongola motema na yo. Convert your heart. Yo yakufeli bisengo ya mokili. You are fond of the pleasure of this world. Pesa Yesu bomo inayongongozo yoka message oyo. Give your life to Jesus as you are listening to this program. Lokole ezalaki na tango ya Noe. As it were in the days of Noah. Alobi koya na mwana na moto ekozala bongo. The coming of the Son of Man will be the same way. Bato bayebaki ntango te. People did know the hour. Bato bayebaki mokolo te. They did not know the day. Bato bayebaki jour te. They didn't know the date, nor the day. Tango mbule bande zala lokola liseki. When the rain started, it was like a joke. Bato bayoki makelele ya mbula. People heard the noise of the rain coming Bato down. bakanisi eza normale bambula ndenge betaka mikolo nyonso. People thought that it was a normal rain like on a daily basis. Me bayebaki te ke bwato ese kangami. They didn't know that the ark was closed up. Lokole ezalaki na tango ya Noa. As it was in the time of Noah, Koya na mwana na moto ekozala bongo. so will be the coming of the Son of Man. Bato nyonso bakoyoka trompete ekobeta.
People will listen to the trumpet sounding. eza makambo ekoleka en un clin d'œil. It will happen in a split of a second. eza na makambo ekoleka na basegonde. It will be a matter of seconds. bato bakosutuka. People will be astonished. loleka ngami. Heaven will be closed down. e bao batikali bakolela. And those who stay aside will be crying. mes chers frères et sœurs, My dear brothers and sisters, zwa likambo na satan lelo okimele pai na nzambe. have business with Satan today and lean upon God. me mokolo trompete ekobeta. But the day the trumpet will sound, mokolo tango ya kozonga ya mwana na moto ekokoka. the day the coming of the Son of Man will be established, mokili mobimba ekokoma na likambo na nzambe. the entire world will have to face God. soki nzambe arejete yo, If God rejects you, nani akobikisa yo? who can save you? nani akosunga Who yo? will ever help you out? nani akoki kobikisa moto na maboko na nzambe? Who can save someone from God's hands? liloba oyo These words, eye na mosala emema yo epai na nzambe. yes, come so that you can go back to God. nzambe alobi oza komituna ete osali masumu eleki ebele. God knows that you are asking, you have got how many sins that you have committed. oza komimona lokola nzambe alingi yo lisusu It te. seems you are looking like God doesn't love you anymore. yesu alobi nayebisa yo Jesus sent me to tell you, alingi yo, He loves you. alingi yo. He loves you. ata mokili baboyo me ye alobi nayebisa yo alingi yo. Though the world is denying you, but He tell me to tell you He loves you. eposa na ye ezali ete obikisa bomoi na His yo. desire is for you to save your life. nzambe na nkembo The God of glory atindi nga koyebisa bao basepeli mingi na bisengo ya mokili babongola motema. send me to tell those who are finding the last of the world to convert their hearts. pardon nabondeli yo, I beg you, please. pardon nabondeli yo. I plead to you. yesu azosenga yo eloko te pardon. Jesus is asking you nothing. I beg pesa you. ye bomoi na yo. Surrender your life unto Him. zambi mokolo yango ekozala lokola mokolo ya Noe. On that day, it will be like the time of Noah. moto te akanisa, Nobody thought of it. moto te azalaka na ide ke yesu Noe mokili ekozinda. No one imagined that the world will be flooding. eza lolenge moko lelo Same way today, tozonganga ndenge Noe azalaki konganga. we are crying the same way Noah did. nzambe nalola alobi mosakoli boyanga The Heavenly Father said, Men of God, Boyanga, kende koyebisa bato babongola mitema bayambola masumu naza koya. go and tell people they need to confess, to abandon the sin, for I'm coming. mokolo yango That day, bato balelaka, people cried. bato bamituna, People asked themselves. bato bamituna mituna, People asked so many questions. bato baluka esika nini bakoki komibomba place eza te. People were finding somewhere to hide, but there was none. bato baluka komibikisa, nani akomibikisa? People were trying to save themselves, but who was able to do that? Noe azalaki kosanzola nzambe. Noah was glorifying Noe azalaki God. koglorifie nzambe. Noah was exalting God. Noe azalaki koyembela nzambe. God was Noah singing to God. Noe alobaki nzambe zwa lokumu. Noah said, God be glorified. yesu alingi mokolo wana oyebisa ete nkolo zwa lokumu. Jesus wants you to tell him on that day, God be glorified. lolenge moko koya na mwana na moto ekozala bongo. Same way the coming of the Son of Man will be. nzambe aza kosadrese na bao balingi na ino mokili masumu. God is speaking to those who love the sins of this world. mosala na yo masumu. All you do is sinning. vi na yo kaka kosala mabe. Your life is to do wickedness. mosala na yo koyina bato. Your business is to hate people. omisala rancunier na mokili. You are holding grudge against anyone in this yo world. motolata lolendo kati na bomoi na You yo. are so boastful and arrogant in your life. omimonaka toujours likolo ya bato mosusu. You always consider yourself superior to others. yo ndo oyebi mingi. You know all. yo ndo okoka na You nyonso. are all sufficient. yesu alobi makambo wana eza na litomba te. Jesus said these things are not rewarding. nzela wana ekokotisa yo na lifelo. That way will take you straight into hell. yesu alobi tika masumu, ndima ye akolimbisa yo mpe akobosana masumu na yo. Jesus Christ said, abandon sin, He will forgive you, and He will forget all your sins. aza le seul roi oyo alimbisaka mpe
apetolaka bomoi ya moto. is the only king with the ability to forgive and cleanse anyone's life. Yo ozwi libaku ya kolanda biso pokwa ya You lelo. are privileged to follow us this evening. Est-ce que oso okoti na bwato? If you enter into the ark, Est-ce que oso ndimi Yesu lokola mokonzi pe mobikisi? if you believe Jesus is your Lord and Savior, Nzambe aza kosadrese na bandimi oyo bakendeke na eglize ya bandima ye. God is speaking to those who attend churches who believe in Him, Me bazongeli masumu. but they've gone back into sin. Bazongeli mabe. They've gone back into wickedness. Nzambe alobi nayebisa yo longwa na mabe parce que okoya kozanga kokota na nkembo ya Nzambe. God sent me to tell you, get out from there because you're going to miss the glory of God. Tango ezate. There is no more time. Ngonga ezate. There is no hour. Soki otikali kati na bwato. If you remain in the ark, Okobika. you are going to be Me saved. soki ozongeli masumu. But if you step aside in the sin, Tango trompete ekobeta okokuta bato bakei okoye ekozala retard. when the trumpet will sound, you will see people being raptured, you're going to be late. Lokola ezalaki na tango ya Noa. As were in the days of Noah, Koya na mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be the same Koya na way. mwana na moto ekozala bongo. The coming of the Son of Man will be the same Pourquoi way. Yesu azwi référence ya Noé? Why Jesus took Noah as the reference. Soki Yesu na bomoi. If Jesus Christ Alobaki liloba ona tina. said this word with a purpose, Alingaki koyebisa mokili bo. He wanted to tell the world. Bwato Noé atonga ezanga Yesu Masiya Nzambe atindinga na mokili pona bino. The ark that Noah built is me, Jesus Christ. He sent me this word for you. Mpela ekokaki koya te tanke bwato etongamaki nano te. It could not have happened if the boat was not built. Nalingi nalimbola bo. I'm going to tell you this. Trompete ekokaki kobeta te soki Yesu asopaki nano makila te. The trumpet was not going to sound if Jesus Christ didn't pour out His blood. Trompete ekokaki kobeta te soki Yesu akufaki pe asekwaki te. Trumpet was not going to sound if Jesus Christ was not proclaimed dead and resurrected. Tango bwato etongami. When the ark was built, Sikoyo elikia ya kokanga ya koboma mokili ezalaki. the hope of destroying the world was there. Lolenge moko. Same way Awa mwana na moto asi asopi makila. as the Son of Man has shed His blood, Awa mwana na mpate asi amikabimbeka. as the Lamb of God has given Himself as a sacrifice. Tozana preavis zero. There is no more warning. Tozana preavis zero. We don't have no warning no more. Eloko etikali moko trompete ebeta. The only remaining factor is the trumpet to sound. Libota na Nzambe. People of God, Banje batelemi na trompete na maboko baza kozela liloba ya suka. the angels are holding the trumpet waiting for the final words. Nabondeli yo. I beg you, Nasengi yo mbongo te. I didn't ask you for money. Na ye koluka lokumu te. I've not come to look for fame. Naza mongongo na mongangi kati na lisobe po na lobiko na yo. I'm the voice of the screamer in the wilderness for your salvation. Nzambe atindinga na yebisa bino makambo ebomba mioyo mokili bayebite. God sent me to tell you the invisible things that the world is not aware of. Nzambe arevele nga pense na yete na yebisa bato azako ya. God revealed me His foot to tell you that He's coming back. Ete lilobo ekomami prophecy yango elingi ko s'accomplir. This word has been written, the prophecy is about to be accomplished. Yo moto elingi mbongo koleka molimo na yo. You love money more than your soul and spirit. Mokolo wana mbongo ekowanga na yo. That day money will deny you. Lokola ezalaki na tango ya Noé. As it were in the days of Noah, Koya na mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be likewise. Mokolo yango. On that very day, Bato baluka mbongo te. people didn't look for money. Mokolo mbule beta. The day the rent came, Moto te akende na banka akende koluka ba miliona yi. no one went in the bank to withdraw his millions. Ekozala bongo.
it will be same way. ekozala bongo. It will be likewise. Mokolo trompete ekobeta, The day the trumpet will sound, nani akokende koluka mbongo? we will be going to look for money. Nani akoluka lokumu aza na yango We lelo? will be looking for the fame that is holding today. Nani akolinga mokili oyo toza na yango? We will love the world we are living in. Yesu alingi te olela mokolo ya suka. Jesus does want you to cry on the last day. Libota na Nzambe. People of God, Awa mwana na moto asili koya komema masumu ya bato. as the Son of Man have come to carry the sins of people, Awa mwana na moto asili koya kosopa makila na ye. as the Son of Man has come to shed his blood, Toza na preavis zero. there is no more warning. Toyebi ngonga te. We don't know the hour. Toyebi mokolo te. We don't know the day. Lamuka yo moto zolala. Wake up, you are sleeping. Lamuka, Wake up, serviteur de Dieu. servant of God. Yo moto kotaki koluka nde mbongo mosalo eza ya business te. This word of God is not to be taken as a business. Pardon na bondeli yo. I beg you, please. Pardon na bondeli I yo. beg you, please. Soko kobongola motema, Surely convert your heart. Nzambe akosunga yo. God will help you. Soko olobi no me moto wana zauti na te. That person is meaningless. Kobanga te. Fear not. Biblia elobi no wasambisa mokili. The Bible says Noah judged the world. Natindami lokola Noe kosakola liloba na bomoi. I've been sent like Noah to preach the good news. Koyebisa yo To tell you ete bwato ese tongami. the ark had already been built. Ozwi mosala ya koluka mbongo likolo na evangile. You have made this gospel as your own business. Okabi bomoi na yo na mabe. You have given your life into evil. Yesu alingi obongola motema na yo. Jesus wants you to convert your Yesu alingi heart. otika masumu. Jesus wants you to abandon Yesu sin. a décidé oye na yebisa yo olanda ye okota na bwato soki trompete beto okota na paradis. Jesus was sent me to tell you to go in the ark. When the trumpet will sound, you will go into heaven. Na ye koluka mbongo te. I have not come to look for money. Na ye koluka lokumu te. I have not come to look for fame. Na ye koyebisa bino pense ya Nzambe likama monene eza koya liboso na mokili. I've come to tell you the thought of God. There is a danger waiting the entire world. Bato bakolela. People shall cry. Bato bakoluka esika ya komibomba. People who look for a hidden place, Na esika ekomona na te. there will be nowhere to Yesu hide. aza koloba na yo. Jesus is talking to you. Koya na mwana na moto. The coming of the Son of Man Ebelemi. is near. Ekozala lokola mokolo ya Noe. It will be like the time of Noah. Jour, heure, date toyebi te. That time, hour, we don't know. Toza na preavis zero. There is no warning whatsoever. Nkisi ya kobika babengi yango koyambola. The remedy of your salvation is called confession. Epa na bo basi bakweyaki na masumu alors ke bandima Yesu. To those who have fallen into sins, though they've believed Jesus, Yambola masumu na yo. convert your sins. Decide kotika mabe. Decide to abandon these offenses. Nzambe akobikisa yo. God should save Epa you. na bo naino babongoli motema te. To those who are not yet converting their hearts, Nkisi ya kobika ndima Yesu lokola mokonzi pe mobikisa. the remedy of your salvation is to believe Jesus as your Lord and Nzambe Savior. akobikisa yo. God will surely save Nzambe you. akosala yo grâce. God will favor you. Mokili oyo ekoleka. This world will go by. Mokili oyo ekoleka. This world will dissipate. Lokola ezalaki na tango ya Noe. As were in the days of Koya Noah, na mwana na moto ekozala bongo. the coming of the Son of Man will be the same Pona way. nini olingi mokili? Why are you loving the world? Bisengo ya mokili ekoleka. The joy of the world will go by. Molimo na yo Your soul eza na valeur. is so Molimo valuable. na yo Your soul, un jour ekotelema liboso na Nzambe. one day is to stand before Molimo God. na yo Your soul, un jour ekosamba liboso na Nzambe. one day it will be judged Molimo before na yo. God. Your soul, Un jour one day okondima makambo nazoloba na yo. you are going to acknowledge what we are telling you now. Libota na Nzambe People of God, oyo ezalaki mongongo na mongangi kati na liso. this was the voice of the screamer in the Makambo wilderness. Nzambe atindi nga nayebisa mokili yango nde pense na ye. What God told me to tell the world, this is God's Nzambe voice. akani koexekite prophétie oyo aloba akoya kozwa eglise ekende kopema. God is about to make it come to pass the prophecy which he says the church is about to be raptured. Okokende wapi? Where are you going to go? Okokende wapi? Where are you going to head to? Okokende wapi?
Where are you going to go? bwato etongami kota kati na yo. The ark is built, enter in it. Tika nzambe na nkembo May the God of glory abikisa bo nyonso balandaki biso baza malade en face na biso. heal all those who follow us who are sick in our front. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Tika nzambe na nkembo may the God of glory apesa kimia na bafuayo ezanga kikimia. grant peace in the families that didn't have any. Tika nzambe na nkembo May the God of glory a résoudre makambo nyonso etungisaki mitema ya bana na bato. resolve all the trouble of the people's heart. Tika nzambe na nkembo May the glorious Lord God alimbisa bo nyonso bakweyaki na masumu. forgive those who have fallen into sins. Tika nzambe na nkembo May the God of glory ayamba bo bakabi bomoi na bango epai na ye pokwa ya lelo. acknowledge those who have given their heart into him this evening. Na kombo ya Yesu Kristo ya Nazareth. In the name of Jesus Christ of Nazareth, Nzambe na bomoi. the living God. Amen. Amen. Libota na nzambe. People of God, Ngonga na biso esili. our time is finished. Biso na bino tokokunda tana awa vendredi na meme heure meme chaîne. You and I, we should meet next Friday, same time, same channel. Olingi kosunga espace otoko bakoya koyebisa yo pense ya nzambe ndeko ya tekniki tiela biso numero ya compte. If you like to sponsor this program financially, please give us the account number, please. We compte wana okoyi kotia misolo na kati merci. This account, you can put your money. Thank you, Eza ya man of God. kolia te, It is not for us to eza ya use. koya kokaba solo na nzambe. It is to come and share the truth of God. Me soki Yesu ya Nazareth azongi kokamata eglise na ye. If Jesus Christ of Nazareth comes to collect his church, Biso na bino tokutani na paradis. you and I should meet in paradise. Tika nzambe na nkembo apambola moko na May moko. the God of glory bless everyone. Bye. Bye-bye. okomi na ntango na suka bandeko kozonga na Yesu Masiya ebelemi esengo na baoyo nyonso bamibongisi bakozwa lifuti na bango elongo na Yesu lisengo na lisengo okomi na ntango na suka maloba Yesu alobaka Satana yebi eke kosonga na Yesu esi ekoki akomi kosala nyonso po abengwisa bana na Nzambe akotisi distraction pe aveuglement kati na bandimi na nkolo makambo mabe etondi na kati na bandimi na nkolo songisongi mpe bokabwani mpe kopona na kowelana bato balingi se bamateya ekosepelisa bango soki oteyi kopambolama wana nde basepeli oteyi bango bamiracle balobi oteyaka malamu kasi soki oteyi ndeko tika nde masumu wana balobi oye na mateya ya condamnation oteyi mondimi tika kitoki mondimi atokoki Then in their mind they will go to hell. Amen.